Tobeta na masolo boni yo baomona nzoto petepete, baokanisi opédé to ndeni? Nzoto petepete aya problème te ya lobaki moto aya pédé, tu vois. Na monde ya musique, bapédé bafandi trop. D'après yo musicien, eloko wana okotrouve yango ndenge? Ah, nga déjà avant na trouve yango anormal. S'il vous plaît, bongo nanga mabe te, mais moi je trouve ça anormal parce que nga nazalaki même na feti moko lobi na manager na nga, mais na comprendre te yaya moko boye, nayebi te so nalakisi bino ata bamuscle na nga o yaya wana ayaki oleka tanga na bamuscle. Ah, mais omona ya vraiment aloba: "Non, ah David, tu vois, je t'aime beaucoup, je t'adore." Mais déjà Kongo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka bolingo. Vraiment, soki ezalaki ata mbongo, me nasengi na la reine Omba apesanga ata alumenia mama yo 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 yo. Bonjour, bonsoir, jambo, hello, mbote, baye nyonso balela Salima ba news na micro ya Congo Zibula Meso Télévision. Tozaka wana na ese bino le plateau na nga ezalaki ja koyinda, raison par laquelle bomonaka naza nde nazalaki. On est ensemble, merci beaucoup baye banso balela Salima ba news na micro ya Congo Zibula Meso Télévision. Là, je vois mon réalisateur Rodrigue Wawa le restauré, je te salue. Babi tonton fils, ingénieur à makasi na lopango na biso, je te salue tonton fils. Merci tonton Raoul Malouma, un bon tonton qui se respecte. Merci à José Pelé, Messaya, Alain Bolabika, ingénieur Fabrice Kassiama. Je te salue, mon vieux Arnaud Soukouma, éclaireur à Nates, Nassi Sali Sabalobi. Moi, ça pemme, na kata state, motema batu ya tonton Déclon. En tout cas, on est ensemble. Merci na ba conseil na bino. Merci na ba remarque. Merci na ono sobozo sale komanga droit au cœur. Bon, continuer na ko s'abonner, bo liker, bo partager, bo télécharger ba émission kitoko. Ya Salima ba news na site moko ka zo sama solo solo ezaka Congo Zibula Miso Télévision. Merci mon boss Bobby la reine, la patronne mère Omba, babi boss solo solo azalaka moko mwasi mbige Mister Cash maboko banque mama epa na vivre en paix, mama moko malamu. On est ensemble. Bo s'abonner, bo liker, bo partager émission kitoko na Congo Zibula Miso Télévision, sans oublier Jive la carte trois fois mobali na kasa Luanda. On est ensemble. Merci na bakado vraiment ekomaki droit au cœur. Nazanga moko te na plateau. En tout cas, naza na invité na nga, apesa na bino mbote et puis nazongela bino juste après mpona betela bino masolo, na expliquer bino to mpe napesa bino sujet oyo nini tozolobela mokolo ya lelo na plateau ya Salima ba news. Bonjour mon frère. Mbote Salima ba news. Namoni ka okopesa mbote na balangue nyonso ya Congo, c'est que bien. Mwana kini mwa mbote mpe na baye baolando déjà. Mbote, nga kombo na nga David, bato bayebi nga na komba Dibak et voilà, naza artiste danseur et tout ça. Artiste danseur Dibak, bato bayebi ye na cachet wana. Papa, santé ndenge nini? Yo vantard oye na plateau na na baverre, nga moko plateau na omela te. Santé pepele, mais edépendre na yo ti. Merci beaucoup la reine Omba. On est ensemble, tozo continuer kaka lelo tozo beta lisolo ya mayema tozo sala na vie actuelle na biso ya ngumba Kinshasa. Kande na esali bino Kinshasa na biso elekaka partout na elengi, Kinshasa elekaka partout na buzoba, Kinshasa elekaka partout na goût. Botama na Congo oyoka elengi ya babi, botama congolaise oyoka kitoko. Kongo na biso eleki partout mpe na bosoto bobosana te, so mbula ebeti, ah donc tofanda te boye nde ezala. Ezalaki juste mpona osepelisa bayebanso balela Salima banews, mingimingi Ester Musi, motema bato ya Rodrigue Wawa oyo aboya asala mokili na bato na biso. Tojali kala mingi te pilonlon, tozobeta masolo etali bajeune fille, bajeune garçon, ba pédé ya oyo etali vie actuelle ya jeunesse ya kibolelo wana. Tomona basi bilenge, tomoni mibali, tomoni bapédé, tomoni mpe balesbienne. Tozoloba ngo na lingala malamu mpo moto nyonso aza na facilité ya kocomprendre. Tozobeta lisolo ya bilenge basi, bilenge mibali, balesbienne mpe bapédé. Yango lelo bomoni nayambeli bino artiste na plateau. Ye vraiment ndako ozala mieux placé mpo toyokaki déjà banungunungu ecirculaki na baréseaux sociaux. Il paraît que musicien moko ya monene na mboka oyo, na otanga nkombo te, me na tobeta yango na pv na mwa réalisateur, abandaki kodraguer mwana bato oyo badraguer pa musicien mo boye, baomo lokwa azalaka pédé, soki ndenge nini yango babengaka wana, badraguer mpo basalaki système na ndenge ya nsima. Ye mpa boyi na ye koavouer yango. Lelo toyoka ye abeta biso na lisolo na kati, tobeta masolo bongo mpo mpona kosekisa te, mpo bosepela nango te. En tout cas, esalaka mpasi mingi. Omonaka jeune garçon moko boye akóma na ye pédé, elenge mwasi moko boye na balingani bango basi na basi. En tout cas, esalaka mpasi, ezalaka makambo ya esengo. Tomona mwa mwana moko ya 12 ans alingi mama bato ya 40 ans, mama moko ya 45 ans. Eza biloko moso tobeta, tobeta masolo mpe na suka topesa conseil. Toyebisa bino, bozapa bachaîne nyonso, eza bachaîne na olanda te, botala toujours Kongo Zibula Miso Télévision, esika mpe topesa conseil mpe toza koédifier bana basi, baya mibali, bapédé, batusa, balesbienne wana. Ndeko mobali, topesi yo maloba, tobeta no masolo. Boni yo baomona nzoto petepete, baokanisi opédé to ndenge? Nzoto petepete aya problème te ya lobaki moto aya pédé, tu vois. Bon, mais après babote mpe ebele so eleki, ezala mpe ya mafo. So na Facebook omona rose, rose. Mais otala, mais yaya, yo yo ba ata botango eleki, esanga nga so nalakisi bino nini, bamakolo na nga nazoka trop na bando obeta bale ya normal. Bon, mais après nga problème na nga eza nini? Nga azalaka contre bapédé te, tu vois. Après ya ouais, donc tu vois, maintenant nga aloba nini? Ezala na makambo mosusu bato faut bacomprenaka, faut ye moko kotiaka makambo nyonso na nzela nango, tu comprends. Moi, j'ai pas un problème avec des, donc naki oloba homosexuel, eza makambo eya nango réel, tu vois, eya na bafamille bato nyonso, tu vois. Mais famille bato nyonso. Bon, naki oloba na famille bato nyonso te, mais eza na bafamille ebele. Alors le problème, c'est quoi? C'est pas mal parce que mosusu dépendra peut-être garçon moko akola na omona chez bango baya 10, mais ye moko garçon, 9 filles, tu vois. Un moko mpe etiaka mwa mbali azala na bandenge wana. Mais ce que eloko ngai nalingaka te ezala nini? C'est ce qu'ils font, parce que na, parce que nga ema nayebaka te, c'est ce qu'elles font ou c'est ce qu'ils font. C'est que ema nayebaka te, mais nga na bango, c'est ce qu'ils font. Qu'ils font, ok. Parce que mpo na nga nayebi kino baba yaya. Après maintenant sikoyo kozala neti moi si c'est pas un problème, mais mon problème, c'est quoi? C'est de faire des histoires comme des filles. C'est là où ça vient un peu compliqué, Compliqué, ok. tu vois, parce que même tant toremplisa babiloko nayebi te. Bon, nga nakenda na poto, mais mo boye nga nakenda place mo na remplir eloko, batieli nga 3 cases. Nayebiki na Congo depuis tobotama ezalaka 2 cases, F na M. Nga nakenda na poto, batieli nga 3 cases. Troisième wana ezalaki mpona ba seke troisième wana seke yo moko faut seke makambo yango ekomi ekende na mwa mobulu. Maintenant ce que le problème eza nini? C'est que nga nazala contre bango te, mais nazalaka nde contre na eloko basalaka. Mpo na nga namona yango ezalaka anormal, parce que mwana mobali faut abota kaka na mwana mwasi, parce que moi je vois pas l'importance mwana mobali na mwana mobali bosani, mwana mwasi na mwana mwasi bosani. Nayebi te ya so total vraiment paramètre wana tokoki okende ata ti ba 2100, nayeba te. Bato mpo baavancer na mokili babando okita déjà no problème ekomaki no oyebi keno basi bazalaka ebele na mokili keba mibali. En plus yango mwana mobali abeba, ezokoka so toya 50 ya bagarçon, 20 babebi, bokomi 30. Parce que nayebi te, c'est que infidélité ya bamibali mpe, c'est que un mois hein, so topousse vraiment mo makanisi mosika, ayeba te. So mwana mwasi, so mwana mobali obi mpe ozala na mwasi moko, otala sikoyo, oyebi ke non, en réalité mwana mobali aki ozala mpe na trois chéri na bandenge moko boye, mais ozali mpo to infidélité eza eke makambo yango eza eyekende mpe seke bayaya bozonga bayaya, bapetit chéri bozonga bachéri, esala bien. Merci beaucoup. Bayaya bozonga bayaya. David, bayebisi biso makambo wana. Tokende nano ya bapédé, eza trop na monde musical, na monde ya musique na biso lelo ya engumba Kinshasa. Balobi na monde ya musique bapédé bafandi trop. D'après yo musicien, eloko wana okotrouve yango ndenge? Ah, nga déjà avant na trouve yango anormal. S'il vous plaît, bongo na nga mabe te, mais moi je trouve ça anormal, parce que nga nazalaki même na fête moko lobi na manager na nga, mais na comprendre te yaya moko boye, nayebi te so nalakisi bino ata bamuscle na nga o yaya wana ayaki oleka tanga na bamuscle. Ah, mais omona ya vraiment aloba non, ah David, tu vois, je t'aime beaucoup, je t'adore. Mais déjà, ah, nga déjà so oyebisanga bongo, ata oyebisanga na ndenge ya bien, mais ah te, quand même, quand même tozalaka bato faut me te. Ah, nga nayebi te, peut-être na mosenzi, parce que nga nakopiaka nyonso te. So omoni mindele ayebisaka moninga na mobali: ouais, je t'aime, oyebisanga je t'aime, nga alingi yango te. Nga en tout cas susu oye, ah mais na apprécié te. Oh, nakamwaki ti nayebisaki kutu manager nanga, nayebisa te, mais oh, aloba boye nde. Awa nde omoni vraiment mpe omoni ema tokoma na place mosusu boye, ema mpe so video mpe etambola, ayoki mpe boye atourne se mpe so etourne na banet. Nde toyoki dernièrement, toyebi keno babi David mpe azalaka nde na bamboya, mais olingaka te ebima vu ya cachet na yo, ozobatela mwa cachet na yo. Babi David, bon, toloba eza internet, David musicien moko alingaki yo, bokoma bapede, nde balobaka boza bapede, babiloko mwa bongo nde toyokaki. Mais yo awa na internet, na télévision, ozoboya yango. Non, non, mais le problème, c'est quoi? C'est qu'il faut aussi savoir c'est quoi. Cette histoire, ça existe. C'est pas veut dire ce rumeur, soit mutu moko alobaki et que eza vrai. Non. Et après, moi, je traîne avec des gens. Donc déjà, la personne peut être homosexuelle, la personne peut être de bandenge na ye. Moi, je réponds. Moi, ce que j'aime pas, c'est quoi? C'est ça qu'ils font. Ce moi, en bas, moi, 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 ça me dérange pas. Mais ça va me déranger quand so comment ya oyebisanga ba je t'aime là nde toyokana te. Ok David, toza kaka kobeta masolo ya jeunesse, tokita susu na jeunesse na biso, génération na biso ya kibolo. Oyo tomoni ke désordre mpe buzoba eza mingi. Etant que jeune, tomoni babilenge mibali ya génération na bino bokomi beaucoup plus kopréférer ba une grande dame lokola babiso, eh? Basi ya minene lokola babiso. Donc bino basi ya génération na bino esimba su te. Monika Salima banews te, nga mpona alingaka mama oyo ye nde vraiment eza nini? Omoni, dernièrement, et je crois ça fait 2 jours passés, artiste moko bokomo na ye Young Paris, aya Congolais moko avandaka na States, atiaki na story nayebi te so apostaki et tout ça, alobi ye aki olinga mwasi oyo aza na mbongo te, seki ye aki olinga ye te. Afalinga mwasi oyo aza na mbongo. Seki mwasi oyo aza na mbongo. Ata aza plus âgé ke ye, il faut alinga ye. Soki aza na mbongo. Nga sikoyo nazwi yango ndeni, nga namoni yango wana ya point de vue na ye. Moi maintenant, je vais dire quoi? C'est que nga personnellement, bon, nazwaka yango mpe mabe te, parce que nga namona bato mosusu balobaka ouais, na Congo nde bamonaka makambo mabe, mais na poto ezala yango normal. Moi, je ne disconviens pas. Nga personnellement, naki bima na mwasi oyo aleki nga même na 5 ans, pour moi c'est normal, hein? Mais soki déjà ekomi plus de 5 ans, ekomi ya normal. De même moi, c'est que nga naza, naki oloba naza na 10 ans, c'est que naki bima na mwana mwasi oyo naza mokolo na ye na 5 ans, soit na soit ye aya na nga na 5 ans. Omoni, dans 10 ans wana, nga naki ozala na nga wana. Mais soki ye aade aleki déjà na ba 10 ans banini, ah te, nga na nga, en tout cas, pour te dire vrai, nga déjà mpo na nga naomona déjà esimba te. Soit ce film boye a 5 ans plus que nga, akolinga ye, parce que mpo na nga namoni ke non, eya normal, tu vois. Mais bajeune oyo soit disant, je ne sais pas, parce que moi je sais que c'est ezalaka makambo oyo ya vrai, bamaka mpe na bato mosusu oyo aa mokolo na nayebi te bamare na ye, mais ya asigné kana esprit. Bon, moi je sais pas comment est-ce que jeune vraiment oyoki okóma vraiment ntina baniveau wana, okóma mpe vraiment liboso ya mare mo. Sikoyo nayebaka te, est-ce que mare wana moto aproposaka ya yo kaka otalika mare boye, olobumekeno ah ouais, mare a bien, okoma otya masolo. Sikoyo wana nde moko na réfléchiraka, seke nayebaka sikoyo te ebandaka ndeni. Ok David, est ce que oyebi ke na Bible, tozonga no mwa moke na Bible, Bible etalisi biso ke moto nyonso oyo amona nudité ya mokolo soit ya mama na ye aza maudit? Est ce que oyebi awa bozobima na bamama mibimba, mama oyo aza ndeti na mwana, exemple, mwana aza plus âgé ke yo, yo préféré kobima na mama wana, est ce que oyebi ke no oza ba maudit? Na verset nini eloba mokolo no to mama? Naobi te ke mama, naobi Bible. Osambelaka ti? Nasambela. Osambelaka, non? Oui. Bible eyebisi biso ke motu nyonso oyo akomona motakala to mpe bolumbu ya mama na ye, ça je sais, mais mokolo na ye, ça je ne sais pas. Non, non, je vais pas dire mokolo na ye, nabi ya mama na ye. Eh, oui, mais ya mama yo na ye, ozobima na mama oyo aza plus âgé ke yo, aza na mwana, aza na âge na yo, aza déjà mama na yo. Te, mais so, Salima, so toke bongo, tozonga na mpe mwa ndambo. Salima, ezokwa petit chéri moko boye, toza na âge moko, totiala mpe bablague à part. Yebisanga, so eyoka fille moko boye aa na même âge ke nga, Mais abota a mama na nga to te? Mpo na yo. Non, non, kozala mama na yo elingi kaka koloba te ke fille oyo abota nde aza mama. Nono, toloba soki aza mama aboti ndeti nga, so naboti mwana nga komi na âge ndeti ya Rodrigue Wawa, c'est que naza mama ya Rodrigue Wawa. Tu vois l'exemple que je te donne? Bon. Soki fille wana boti atandi nao na mwana, mwana moke akoza sœur, naza kaka mama te. Ah. Ebongo soki nga naza na mwana neti Scofil Kabanda, hein? Nga naboti mwana akomi na age ya Scofield Kabanda, seke nga na papa Scofield Kabanda. Non, non, là namoni te, toza kose comprendre te. Te, toza comprendre, mais siko bino bana basi, siko bozala ndeni? Bino, bino bolingaka trop kozala bamama bato, mais biso tolingaka même pas trop kozala bapapa bato. Est ce que bomona yango te te? Ok, fidèle aux internautes, bobi basi nde makambo. Oui, mwasi azalaka mama, mwasi moke azalaka to komona mwa jeune fille moko ya 12 ans oleka nzela, bobengi mama yaka nanu, mwa mwasi ya mwa 8 ans. Papa yaka nanu, papa obenganga bongo. Yo poza papa, oza mwa mobali ya siko. Alors ngai namonaka oyo eza mabe eya kaka nini? Mwasi oyo aza na age ya mama na yo, moi c'est ce qui m'intéresse. Nga mama na nga mokolo epa na nga na 51 adi ya 10 ans koleka, c'est que nga mpe naki olinga mwasi oyo aza na 10 ans koleka te. Mais au moins soki ata oza ya na nga na 5 ans, so oya bien na olinga o so mpe fo kobima, c'est que tosa mpe vie normale. Non, écart d'âge eza vraiment na problème te. Ntango na oloba bongo, biso tobande koloba nini? Bana mibali bozolinga bato baleki bino na âge, donc bamama na bino. Te, bamama na biso, bato baleki biso na âge te, bamama na biso. Bino bolinga te baleka bino na âge? Te, nga oki oleka na wana nga na âge. Omoni nga na mwa mobali, seke mwa mobali atikaka mwa mobali. Yo so wa mwa mwasi, oza mokolo na nga na 5 ans, seke yo mutu te otyanga zemi, nga mutu na otya yo zemi, seke mpo okomplika makambo. Nga mutu na otya yo zemi, mais au moins soki oza na âge ya mama na nga, ah, seke mama na nga dia nayebi ke non, aza na âge, seke nakelobaki no 20 ans ke nga. Siko ere bolingaka bamama yango, bon, basœur oyo baza plus âgé ke bino, bokomi mpe na bamoma basentiment intime na bino, bozalaka nango, ozala mpe ozala vraiment zela, olingi mwa jeune fille moko boye aza moins âgé ke yo, alors olinga so mama moko boye aza plus âgé ke yo, comparé siko na moment bokóma na bamoment ya intimité na bino na kati ya chambre, tout ça, osenti ke non, sentiment ezala lomami te? Non, nga na éclaircir. Naki olinga mama moko aza na plus âgé ke nga te. Na olinga fille moko aza na plus de 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans ke nga. Comprendre nga te, nobi bafille nyonso, ata mwana 8 ans mpe aza ka mama po aza mwasi. Ah, soki a mwasi, ah ok, so na ndenge wana ya normal. Mais mpo nanga mwana mwasi nyonso ane mwana mwasi, so a même moins âgé ke nga, so a plus âgé ke nga, so dia tolingani, seke nga nga dia nazwi yo ke no o mwasi nanga, nga na omona yango normal. Eleki mpe bien, même moral. Eleka mpe normal, même moral ka. Merci beaucoup, fidèles internautes. Wana ezalaki bongo artiste abande kopesa point de vue na ye par rapport ya makambo ezoleka actuel, mingimingi na jeunesse to mpe bilenge basi to mpe bilenge mibali ya lelo, bango babengaka kibolelo. Kibolelo nde ezalaki makambo tobetaki mwa moke, masolo ya kibolelo. 2.0. 2.0. Wana babenga yango 2.0. Ah, kibolelo 2.0. Ok, tokomi na biso na suka ya basango na biso. Tobeta masolo boye mpo eteyaka bato mosusu, mutu na mutu azwa part na ye mpo achange. Tobetaka masolo te mpo motu ayoka, aseka, esala ye plaisir, non, ezosala mpasi. Bilenge basi, bilenge mibali, mutu na mutu azwa mwa part na ye. Ok, artiste, mwa message clé kasi mpona baye bazolanda biso et surtout bapédé, balesbien. Nayebi ke d'après yo, mpona âge obeteli yango mwasi te, omoni yango normal. La d'après yo, sikoyo tobeta sikoyo nao ya balesbien na bapédé. Te, mais après nazonga mpe nanu na partie ya âge. Nga na partie ya âge, c'est quoi? Nga nabetela se te wapi? Nabetela se te epa bajeune oyo balingaka mwasi oyo aza na âge ya bamama ou soit ya bagrande sœur, parce que oyebi bagrande sœur déjà, so eleki da ba 5 ans, seke déjà yo moko oyebi, parce que mwasi mosusu omona ye aza na plus âgé même 6 ans ou 10 ans ke yo. So même botelemi boye, omona vraiment ke non, ah non, oyo ya grande sœur na yo, mwa eloko mwa bongo. Nga mpo na bongo, nga naki yebisa bango nini? Nga mpo na nga, batika yango. Mpo na nga, même si l'amour est aveugle, nga, moi je suis aveugle dans l'amour quand la personne est plus âgée que moi, maximum 5 ans, 4 ans, 3 ans, 2 ans, 1 an, c'est bon. Même âge, c'est bon, là c'est moi, ou soit tu es moins âgé que moi. Alors pour moi maintenant, mpona ba, bon, mpona ba, nayebi te, mpona ba homosexuel, moi je suis pas vraiment contre. À vrai, je suis pas contre. Moi je suis contre quand ils font des trucs, c'est que quand ils font les trucs qui n'est pas normal, même na miso Nzambe quand même, tozala bato ko, tozala bato. En tout cas wana vraiment boexcuse nga, bandeko na ngai, botika biloko wana. Mpo na nga en tout cas, botika yango. Parce que moi, c'est anormal qu'une personne aza na bague ya marié, mais marié yango nayebi te. Ana seke soki mwana mwasi ana mwana mwana, mwana mwasi ana mwana mwasi, mwana mobali ana mwana mobali. Mpo na nga, en tout cas, c'est anormal. Nga naza artiste. Après, cette histoire est vrai, est vrai vraiment que non, est vrai. C'est que moto okende même pas gauche droite, est vrai. Mais maintenant, ça dépend de la personne, c'est toi qui choisis. Mais moi, je conseillerais de ne pas les faire, de ne pas les faire, parce que c'est anormal pour moi. Alors, c'est un peu ça. Alors, napesika bambote trop na baya seki, na bayaya, bagentleman. Faut bozanga na bachéri, baya nyonso baza na bachéri, napesi bango mbote. Oh. Bapetit chéri nyonso baza na bayaya, napesi bango mbote. Napesi mbote na boss na nga Ngita Star wana, asala dibaki, azala mwa chilling, mwa balar boye. Oyebaki ono waya Ngita Star depuis Canada, aza wana toujours. Oyebaki ono naapesa mbote na mutu nanga mo, boss nanga mo Bobo Gelor depuis Lyon. Seke wana boss, napesi mbote na baboss nanga nyonso, Héritier Wata, Alseki Kafu. Alors, merci. Merci beaucoup, papa Fiston, hein, papa Fils. Babi topesa mbote na bato oyo baza na babasi na bango. Yo lokola totie na mpo tosote mbote na Rodrigue wawa mpo aza na mwasi na ye. Mbote na mon dadi, prophète Jude. Babi topesa mbote na bato baza na babasi na bango. Mbote na Nancy Maputa, babi ye mpe lisakolo ezokokisa. Tolingaka bino mingi. Bosabonner, bolike, bopartager. Mais obukana te. Salima nga, nga omoni mutu oyo napata komone a moto wana, en tout cas kobukana te. Eya mutu, eya mutu même a, parce que déjà ye mutu afanda chez ye, makambo nyonso. Moto yango nani? Wana Noch. Aleki la reine Omba. Te, Noch, Noch te, kobukana te. Ye alinga boye te. So otie mwa discussion, omona mpe western ye. Omoni ka Noch. Nalinga moto na tembe. Esili. Not aza ne. Tika boye, ba western yeyelo. Ah, boss, boss not, nga na oza western. Te, not, not, kobukana te. Nabukani te. Noch Salima Banews est là, je te salue. États-Unis. Depuis ah, Atlanta na Dallas. Libanga eleki monene kuna, nazwi ata code te. Merci, fidèles internautes. Tokomi na suka basango na biso ya mokolo ya lelo. Nazalaki na nzombo présente bino. En tout cas, fier ezala kaka ya babeta beta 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 bamasolo. Bocontinue na kosabonner, bolike, bopartage, boaime baémission na biso. En tout cas, esala biso plaisir ya trop. Babi ozalaki mwasi, luka mwasi; ozalaki mobali, luka mobali. Babi azala plus âgé, âge moko aleko na ba 2 3. Ezalaki vraiment intéressant. Merci mon boss Mister Kashola, patron na mama la reine mbamwasa pembe. En tout cas, on est ensemble. En tout cas, loba mbote eza mingi te mpo mibali ya basi na omona bango te, basi mpe bali mibali na omona bango te. Mbote bino nyonso. Merci Dibak mpona disponibilité. En tout cas, Naleli, Salima Banews, Kafu. Zaka yo. Naleli. À la prochaine édition. Biso na bino Montréal, mobala libala, on est ensemble, check. Kongo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka. Bolingo vraiment, soki ezalaki ata mbongo, me nasengi na la reine Omba, pesanga ata alumenia. Mama yo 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 yo, otomatika bamama, la reine Omba, mokonzi ya bamama, la reine Omba. Mama la reine Omba, balobi oza mopepe, bapekisaka moto apemba te. Wumela mama wo wo, la reine Omba e, la reine mama e.